Surprise ya mabe to malamu, nazoyeba te. Oyo nga nazomona na ndoto, baseke ebele sinani balikwa na nga. Tocontinue elenge oyo, c'est-à-dire namoni touti nango na clip, tolongwe na clip, toye nango na kati ya plateau, c'est-à-dire elenge yango ezocontinue kaka. Manix, félicitations et coup de chapeau à Ferre Gola, Hervé Bataringe et son groupe, hein? Donc Jet Set, mosala kitoko. Social. Merci beaucoup, merci. Tosolola mpenza, hein? Tokɔta mpenza na bozino ndenge Lwanda tobaka na moboko ya likambo. Ferre autaki batourne ebele Lwanda, et puis batourne eza ebele, tozoka ba États-Unis d'Amérique, bamakambo ebele ebele. Si, si. Mais tolingi toyeba, tobanda mpenza na Kongolo. Tozo comprendre te, ose retrouver lisusu na biso awa na plateau ensemble avec le groupe de Ferre, mais oyo biso toyebi ke yo mpenza Ferre atia yo na porte, batia yo libanda. Oyo osani oyo kolobelaka Ferre, moto atia yo libanda. Merci beaucoup pour la parole. Je tiens à dire un bon week-end à mon patron, l'artiste musicien, la star internationale, Ferre Gola, le Padre Jésus de Nuance, l'impérator. Yaka makasi, so babengani yo, omoni moto ntango azongi, azonga mpe na pression mosusu. Ozongi to nini to ye kaka po flatter Ferre? Je remercie aussi le bureau du groupe parce que tant nazalaki révoqué, nakotisaki lettre na ngai ya recours en tant que des professionnels et des responsables, bandima ya kopesa ngai une seconde chance, nazongela mosala na nga. Révocation wana, c'était dû à quoi? C'était dû à reprocher un manque d'apport et de créativité, c'est-à-dire en gros je ne travaillais plus nde bamanda olinga na travail. Alors bapesi nga une seconde chance, bayebisi nga désormais badirective eza boye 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 boye, soki osali boye, en tout cas ozwa sous problème na mosala te. Vous savez, l'artiste musicien Ferre Gola, c'est le patron, le boss du groupe, mais atikela bureau le soin de gérer. C'est pas qu'à tout moment c'est lui qui doit venir pour, non, ye atikela bureau le soin de gérer le bureau et pesaki rapport. En passant, je salue le secrétaire général Vasco Mabiala et son adjoint Blaise Polo et bato nyonso ya bureau, notamment ba Destino Bilele, Ligue des Champions. Kongolo, tozoyoka. Tout le monde napesi bango merci. Oza na comprendre que ozongi. Ouais, je suis déjà. Bapesi yo mpena mandat kosala mosala. Oui. Mais directement tokolinga tozwa mwa bainformation mosusu parce que barumeur ezocircule trop autour ya Ferre Gola avec son frère Bill Clinton, neti kaka bamakambo ebele koyokana eza te, nzoka toyebi baza bana famille moko. Bainternaute ezolobela bamakambo ebele. Non, tokenda wana ndenge baa bana famille moko te. Omoni, Ferre Gola, c'est le boss, le patron. Ferre Gola aza grand frère. Ozo comprendre, Ferre Gola ntango abandaki musique, bato ebele babanda musique te. Ferre Gola ntango bazwaka décision après dislocation ya Wenge 4x4 tout terrain, basala maison mère, bato ebele bazalaka te. Omoni, faut pas kocompare bato misusu oyo baza comparable. Na bandi wana ezalaki Hervé Ferre Gola na Luanda, na Lukapa. Babi Lukapa evibraki, ebougaki. Kongolo, tozongela yo yambo te tokende mpenza na makambo bandeko bauti komona ndenge tozali kolobela barumeur nyonso ezocircule wana. Merci pour la question. Omoni, Ferre Gola, c'est un grand de la musique actuellement. Aza na niveau ya ba grand te. Akoma légende. A mérité beaucoup de respect parce que moni lelo yo na Congo, so babi to on a besoin to tinda chanteur moko à représenter mboka mobimba na niveau international. Je pense que to raisonner te. So baye na RTG, à l'unanimité ba nyonso ba Ferre Gola. Babimi bake place mosusu, à l'unanimité ba nyonso ba Ferre Gola. Congo ba botinda so Ferre Gola. Donc ça dit aza icône, aza grand. Papa Wemba l'a reconnu dès son vivant. Donc on mérité ba respect ebele. Omoni, Ferre Gola na ba petit frère ebele. Notamment ba wana ba petit na ye de loin. Ba massa na biso kutu ba oyo biso ba Trésor Congolo. On se comprendre. Ferre Gola, tango alongwaka Wenge 4x4 tout terrain, ba décider basala maison mère. Bato misusu bazalaka te. Donc so badécidaka te basala maison mère, bato misusu babima bakóma bamusicien. Basedécidaki te, ezalaki na bamikolo moko basedécidaki. Nasisa idée nanga, pardon, oyo akatanga idée. Ntango badécide basala maison mère nde bato misusu bakoma bamusicien, mpo maison mère esalama. So basala maison mère te, bato misusu bakoma bamusicien te. Donc faut badevoir Ferre Gola respect ebele. Et puis bato misusu otanga nkombo wana, baa na baniveau moko wana, babercy mwana, faut okompara bango na babercy mwana. Et puis problème ya motu wana, ye na Bercy mwana, en aucun jour akokóma na niveau to na cheville ya Ferre Gola, ana niveau ata moke te. Donc ye faut azelaka basala polémique na babuzoba wana na Bercy mwana. Na makambo ya Voilà, lokola toyebelaka patron na biso Ferre Gola mingi te na makambo wana. Donc baraisonne kutu te, y a pas match, y a pas photo wana, niveau moko na Bercy mwana. Rapidement, est ce que tokoki kozwa programme ya Ferre après balukapa Angola, po faut tozonga mpenza? Towana Matadi, towana Blaise le créateur, babetela biso lisolo ya parcours oyo basali. Merci. Tout retracer rapidement programme ya artiste: bazalaki na Angola, na Luanda, basalaki 4 concerts na Palanka na Malia, et puis na Dundu na Lukapa basalaki deux concerts. Nde bazongaki. Ntango bazongi, semaine oyo elandaki, donc c'est-à-dire de mardi ti vendredi, mokonzi Ferre Gola, le boss, la star, na ngai directeur ya marketing, toyaki na mboka te, touti Uganda na Kampala, na mboka ya ba pitoluka ya grand prêtre. Tokendaki kosigner contrat et puis tokendaki visite privée na kosigner contrat, parce que ntango tozonga kuna, ya des prochaines productions ezela biso tobeta kuna. Alors contrat wana, le boss n'a pas jugé keleka na TV, mpo eza nakoloba ya nakoloba ya ebandeli ya contrat. Etikali siko batya pena basignature nyonso, manzaka. D'habitude déjà ça mesanisa bafan na ye. Atiaka yango na TV. Yango sikoyo bato bazela, bamona siko contrat ya bien ntango esigname, mpo ye mingi alingaka contrat ya osigname na Congo. Donc bato wana ya Lukapa bakoya awa na Congo nini. Mais tokendaki visite privée, tokendaki bongo epai ya le boss Jack Pemba oyo ayambaki biso bien. Yango napesi Jack Pemba jambo e matondo mingi, mpo ayambaki biso bien. Aloba mingi Swahili na anglais. Thanks, my big brother Jack Pemba. Donc napesi ye mbote ebele. Et puis toyambamaki bongo na résidence ya Pito Luka ya référence ya Kampala. Napesi ye mpe mbote na la reine Irène Ilashi Lukaya, ayambaki biso bien, sans oublier Patrick Chimanga, porte-monnaie du chef, bazalaki wana. Et puis maître États-Unis Obama accompagné biso. Mardi 29 novembre, orchestre mobimba na patron na biso Ferre Gola babandi sikoyo début ya tournée oyo tolobelaki. Donc Kin, namoni botika bato na mwa posa. Bato basouffrir moke, bato basouffrir moke. Omoni, Ferre Gola lelo oyo aza artiste oyo aza plus demandé libanda ya mboka. Donc baproduction eza ebele, et puis misusu ekone obakisa moi ntanto osisa oyo nyonso na otanga ya Uganda ebakisama na ya bamboka mosusu. Ti tokende na bafete ya ba Saint Sylvestre. Désolé, tozala te, bato balimbisa biso, tozala te. Donc c'est à dire tokokende tournée na biso na Tanzanie, na Kenya, tokende Dubai, toke Gabon, toke Côte d'Ivoire, sans compter ke bapays mosusu ebakisama nano tobakisi yango te. Mpona olobaki ti bafeti mpena, en tout cas bato baluka biso mwa trop. Et puis sortie album na biso Qu'est ce que j'avais dit, bato baretenir ke na mois de février déjà. Eza so Nami Orengekio te? Nami Orengekio eza nkombo moko boye eza réservé na ye moko boss, ye moko abenga yango. Alobi bafan bamesana na Qu'est ce que j'avais dit. Babenga Qu'est ce que j'avais dit. Donc album wana faut ebima na février 2016, sauf imprévu, parce que souci ya Ferre Gola, amoni ke bafan bavandi, bazeli trop. Bamanix na kati. Bamanix ezonga, ezaka basi. Emoni, Manix eza single oyo tobimaki, tolakisa wa première couleur, mais ntango disque ebima, tozwi yango, tozongisa na kati ya disque, parce que eza na générique oyo tomonaki Blaise avibraki. Voilà, yango sikoyo eza surprise oyo Ferre Gola osala bapublic na ye kala mingi te. Je pense que bato bakomona yango, générique wana, bakofete na yango. Mpo topesa mpe bato bayoki siko rumba, faut bato babina. Sikoyo lokola bato bayokaki yango, tolinga Blaise à faire revivre na bato lisusu image wana. Nga nango osisa nanga programme et puis natika bamusicien basala mabo. Donc intro wana na bi yebi makala mingi te na chaîne YouTube na biso officielle, parce que toza na chaîne YouTube officielle, plateforme oyo esalami rien que mpo na visibilité ya baœuvre ya artiste musicien Ferre Gola. Nkombo nango Ferre Gola TV officiel. Donc chaîne YouTube officielle, place banyonso bando retrouver bavidéo. Donc, nde monde eza koévoluer, nde Ouais, voilà nde monde eza koévoluer, nde makambo ekende. Et puis je tiens à dire que générique wana eleka na bachaîne internationale, notamment Trace TV, RTGA, bachaîne nyonso ebetaka libanda to bamona générique wana. Sur YouTube, tolingi toyebisa bato boye, bafan oyo balingaka Ferre Gola, biso toasi na ntango olobela bavue te. Pourquoi? Parce que Ferre Gola, c'est le premier et le seul artiste oyo concert ya pamba eleki 1 million de vues. Concert ya Le Palais. Acoustique. Concert ya Le Palais na concert acoustique eleka de ba 1 million de vues. Bato bavérifie, bamonaki na baartiste musicien, concert moko te eleka ba 1 million de obetaka vues. Lisusu concert lokola acoustique. Mais aza vivant, aza makasi, aza jeune, akobeta yango, bato bamona mpasi te. Donc na baconcert, biso moto tokokisi 1 million de vues, todéborde na 1 million de vues na baconcert. Donc bato baloba so mambo bavue te. Yango tobi na bafane na biso, tobanda otikala opesa nyonso information concernant bavue te. Bino mo bokenda na YouTube, botalaka baœuvre ya artiste na mambo esala. Ouais, voilà, mpona okende, voilà, na mpona okende mbango, kobanga te. Je tiens aussi à dire, message très très important, l'artiste musicien Ferre Gola, vision na ye ya musique eza vision oyo eza limité na baÉtats-Unis te, na bavue te, na batrophée te. Azolinga adémontrer savoir faire ya Congolais, talent ya Congolais libanda ya mboka. C'est-à-dire, lui, quand il fait sa musique, c'est pas simplement po bato bayoka yango to bamona bavue, eza po bato babanga bacongolais bamona ke quand on parle des chanteurs, il faut tokenda mbamo na Congo. Bino namona ondire bosalaka eloko bozoloba, bozozonga lisusu kaka bino moko, parce que olobi États-Unis te, mais toyoki Ferre azoleka so na États-Unis. Yo moni date wana bapesi yango wapi? Kasi olobaki yango. Te, nga nalobi États-Unis te, natangi bapays a, natangi États-Unis te. Featuring mpe Ferre aboyaka yango. Ozo comprendre, bafeaturing nyonso patron nanga Ferre Gola asala, bayaka baluka ye, ya benga mutu to ya toyemba, non, bayaka baluka. Donc baolandaka voix wana. Mais nayebi soki c'est une voix limpide, ezala jamais na monde entier, ezalaka moko, voix wana ezalaka moko, tokanga na Congo, na monde momba evandi na gorge ya Ferre Gola. Donc voilà, quant à moi, j'ai fini. Nde Ferre Gola alobaka: "Mes œuvres parlent à ma place." Bafan bo retenir que les œuvres de Ferre Gola parlent à sa place. Na bandolo ntango ya oloba te. Je remercie monsieur Jacques Pemba, Pito Lukaya, Irène Ilashi Lukaya, JP Mindia, le big manager, Michael Leilemba, la noblesse, Yadada Berado, Prince des Amunda, Bestino Bilele, Ligue des champions, Edo Muzamba, l'intouchable, Orsini Lumene Baviza Konda Jires Zamba, Guilhem Avakala, sans oublier les deux secrétaires généraux, Vasco Mabiala et Blaise Polo. Opération Toboyi, mikolo towana opération Toboyi, yo te, bino te, bino te. Message eleki, bandeko balandi yo. Blaise, tolingi ofaire revivre na bato lisusu elengi wana oyo ya moto opelisaki avant bazwa Manix. Wana na 4 minutes bien na na 4 minutes, ebongo tokoya na générique ya sika. Et puis mikolo oyo nasignale na bato komo babenganga mikolo FIFA ya baanimateur, nga mena FIFA. Bien sûr. Désormais boyeba Blaise Créateur, à partir ya lelo Blaise Créateur FIFA ya baanimateur. Pourquoi FIFA? Ngam nazozwa badécision, ngam natala, omoni FIFA taka rôle ya joueur. Donc ngam nazwaka toutes les décisions oyo etangami, oyo tobimisi motu boye, oyo motu boye azwi suspension. Tribunal arbitral bayeka epa na FIFA, ngam naogere mambo wana to. Donc na ndenge ya mabe te, Nadine Mbwili mpasi azolandanga na Lukapa sikoyo na Pelage Bolu, toleka chantier. Jésus, tozoloba, batika bilobaloba. Bazoyoka te. Bongo eza ya yo te. Eza yo te. Ozokende nango wapi? Wapi? Kosala nango nini? Nini? Ale yo. Yo. Yaka na kocokosa mpe yaka tutu Kinshasa mboka kotika mosika mpenza bozelaka yo, sino bakopasola bor baya visa bonda Michael Ongange Rikelo le baroye. Ikilumbu le baron. Mame mame, tozali na facilité, Jésus de nuance chata na facilité mpona motu aye tozobalola na facilité. Hey, toke ale boloke bango, toke na chelewi animateur. Wana ya mikolo. Osuka mikolo. Banda yo wala makambo ya na qu'est-ce que j'avais dit, hein? Kotina générique ekopeta bato. Ala mwasi nalingaka nzoka kala mama koma. Chérie nalingaka ye. Nekatia komona lofundu ye. Monekela mibali ye. Yeba alataki shefa mikosa bana libanda ye. Liboso komoni alati mafuta Bible na maboko ye. Akende kuna na vile. Asilisi banganda. Ite kuna na cheche. Asilisi bangwate. Salala ye biseti. Asalaka na ye pete. Ayebindela ye mwa moke. Akweyaka na ye mayanga. Asalaka lofundu na quartier na bango libanda basokela pete. Kile sava alenda. Oza komela soki mongo esili ye. Telema kende. Oza komela. Ai. Blaise, eloko esepelisi nga, c'est-à-dire ozobwaka, Merci. mais à travers cri ozobwaka, Merci. message moko ozotransmettre, bozobanga te bayina na bato oyo base comportaka lolenge wana. Non, bayi na ngai te. Bayebi ke Blaise Créateur aza animateur oyo azodéfendre animation ya Congo. Lelo omoni bato fo bameka comprendre mpo bamwana motu grand eza te faleka na TV abana kofinga bato ando kobude bato. Non, patron na nga Ferre Gola Nika Boroni na papa social alakisa biso kofingaka te na tele. Ye moko aza moto akofinga te. Ayebisa biso so boleki na TV, bolobela oyo etangeli kaka ya biso. Blaise Créateur lelo aza animateur, azosala fierté ya animation congolaise. Omoni ngai lelo naza genre baanimateur oyo lepade akolobake bato tu bavanda, bopesi générique ebanda eti suka nabwaki bato babini yango na assuré. C'est-à-dire yo maintenir cap, outaki epa Lacoste. Merci. Osalaki makambo makasi, oyepa affaire tosentir maintenir cap mpo misusu mpe babungaka. Merci yaya, elakisi ke kolinga mosala na ndenge patron na nga Ferre Gola akotyaka nga. Merci. Mais na assuré bato nyonso basi balobi tozokende na nsima ngonga. Merci. Bozela qu'est ce que j'avais dit. Blaise Créateur abwaki et puis esili nanu te, nasali babiloko mosusu ya sika, mais prochaine émission na oya Tokozwa mpona mpe na balakisa yo. bino elongi ya sika. Voilà. Nabwaki namona concurrent te na ne oyo moto akobwaka na nga. Boskiza naloba eloko, namona animateur oyo teke Blaise abwaki, yaya abwaki. Total bayoki. nanti fin de l'année. Nayebi so mambo so bato babimisi badisque ebimi compare générique oyo nga na kobeta. Merci. Et puis tia ya bango. Merci. Omonake différence eza. Merci. Napesi mbote mingi na Papi Messi, grand prêtre na Lukapa, vie na nga Mandela Mokonda wana, badiamantifere ya solo. Mbote mingi na Weston Chimvundu, vie na ngai nabosani te place aza na Londres, De Gaulle Mata na Londres, Leonardo Mise Kolon Koma, Laetitia Longange, mama na Daniel, et puis Merci. Elvis Galaxy, bato tu balingaka. Je suis de nuance Vasco Mabiala Blaise. C'est-à-dire bandeko bamoni yo basepeli, yo ezalaka mingi mongongo. Si. Message nini okopesa na bandeko à travers baproduction nyonso bolekaki? Ambiance ezalaki ndenge nini? Ouais, ambiance ezalaki kitoko, bana Angola bazali satisfait. Donc esukaki Angola te, tokende Bakampumbu, Bakamfufu, Balukapa, Badundu, donc totambolaki trop. Et à travers mon patron nazwaki grâce ya kuta mpe na baprêtre ebele, bato ebele, tosolo solo mwa trop. Mais eloko nini mpenza oyo yo étant chanteur otiki na parcours wana etikali lokola elembo? Elembo ezaka koyemba, koyebi biso topesaka ngongo moni patron. Vocal nini oyo ya kitoko otyeli bato na qu'est ce que j'avais dit? Vocal oyo bato bayebelanga ezalaka fungo na tala, nga nabenga yango porte bonheur na ngai, tu vois, bato basous-estime nga, baemilianga na. Tozwa yango mwa rapidement po tokamwana na bino. Ah, motembo, Jésus de nuance, bolingo na ngai olelisinga mingi na butu, bisula olelisinga mingi na plere apetisa bolofe na ngai yaka mingimingi na butu. Bebe, fungola na tala obomelinga nini, chéri, fungola nanuna olatelinga nini. Merci. Na butu. Merci Matadien. Donc mingimingi na miti ezaka studio, moto otravaille na à cheval na baconcert na baclip na makambo tout. Donc moto yambo c'est un bosseur. Moi, je Et na fais moment na oloba salutation. boye bino moko tomona nzembo Manix ezoza na terrain, donc faut tograte yango, tolela ntango moke. Nasi déjà toyokaki yango, ozongelaki yango mpe mwa quelques salutations po ezaka na bato basoutenir biso lokola bavie na yango, bagabi le pétrolier. Qui a dit que bapétrolier basila na Angola? Mais non, Gabi le pétrolier que je salue de loin nje, et na bandeko na nga lokola baprince, baprince Dewa Mwanza Kongolo, ninga Trésor Kongolo, donc diamante solo. Merci. Tokabwani na groupe ya Ferre Gola. Maintenant mona Numéro de contact. Tokozongela yo rapidement parce que bato baréagir mwa moke, hein? Biso mpe tocomprendre que selon l'histoire, l'historique ya Maison Mère, ndenge olobaki ke ntango bazwaki décision te, faut tozonga parce que tomemaka mpe bato Kongolo. Biso toza bato tozosala chronique ya musique, esengeli toyeba historique. Toyebi ke Maison Mère, ntango bapanzanaki, bazalaki Werason, Didier Masela, Adolphe Dominguez. Ferre azalaki na Wenge mobimba. Kutu Ferre efala akende na JB kuna, epesaki mwa système yango, alandaki vie na ye po bamarché. Mais kolobaki bazwaki décision ensemble, c'est un peu difficile to faire gobe na bato makambo. Sikoyo Ferre Gola na Maison Mère ayaki ndeni kasi? Azalaki chanteur. Te, nabi ayaki ndenge nini? Azalaki chanteur, alandi bavene. Bavene ntango balobi yaka. Bauti boye kaka, mon frère, oyo solanga ndeko no licencié, moto amayele to raisonner. Décision ezalaki ya bango te. Te, décision aka ya bango te. Ndenge nini moto azalaka chef d'orchestre à vie? Fotanga bazalaki Japonais, bazalaki. Te, tolobaka vérité. Bautaka Wenge Musica ya 4 fois 4, baki kosala Maison Mère. Nayebi te, yo mona Ferre Gola asala test wapi? Merci. Alors, mpona kosisa, un numéro de contact mpona Merci beaucoup. Balingi bacontacte biso, je pense un numéro de contact rapidement, c'est +243 85 058 72 45. Au moins naleki na bamisia bana display ya bien, j'espère wa. Merci beaucoup. Benjamin Luyele, tokotika mpenza bandeko badécouvrir lisusu elenge ya musique, mpo toza na Succès de Star, mpo todécouvrir batalent ebele. Yambo te tozonga lisusu, tocontinue na bandeko mosusu. Nouveau Benjamin Luyele, wana eza nzembo oyo tobengi na nkombo, eza moko ya bachanson eza na single Amour Fou ya Jolie Muluba, oyo azalaki moko ya batransfuge ya Viva la Musica. Alekaki vraiment na makolo ya feu Papa Wemba. Elelo asali single na ye Amour Fou. J'ose croire que esepelisi bino nyonso, ainsi que Enoch Makela oyo azolanda biso na ngonga oyo. Toza mpe na bandeko na biso mosusu baza na biso ya elongo, ndakisa moko ya bandeko ya Étoile de Luton. Hirondelle. Hirondelle, bonne santé. Santé kitoko, le grand journaliste Jado. Naolobaka kaka moto na aveugle abangaka butu te, mpo molili eza mboka na ye. Bon, toye na sango, toye nango. Donc générique oyo tobetaki TGV, vraiment bana monde entier, bana Angola, bana Braza, donc basepelaki nango makasi. Na bana Kini babaki na biso kaka ke bazolela ke non, ndenge nini ezoleka te na baradio, bani bazoyoka te yango. Tozoyebisa bango kaka ke non, tozoluka bamécène, baregistreur oyo bakoaider biso po mosala esalema bien. Tosenga mpena na bapeti na biso ya batigo, donc bapeti na biso fese. Donc plus oza na besoin ya soutien. Ya soutien. Po mosala wana emarché. Mosala emarché. Mais actualité oyo boye nango mpenza na ntongo ya lelo, na oyo etali mosala bozosala, eza nini, Hirondelle? Actualité toye nango na ntongo ya lelo, tozosenga mingi na bato oyo balingaka babelle musique, mpo tozoyoka bagénérique ebetibeti nango, mais TGV eye na vitesse moko akosakana te. Tozosenga nde na baprêtre oyo balingaka musique basoutenir biso na mosala oyo tozosala ya kitoko. Merci beaucoup. Quelques salutations pour toleka na yo. Voilà, salutation na kopesa na vie na nga Macarios, Ado Mujangi, Tour Eiffel, Héros National Madela, sans oublier Gilles Maketo, Joli Kwile. Merci. Mbote mingi na vie na nga Gérald Kwile et puis R9. Kobosana te masolo yango. Gorbi, bonne santé. Soki bato bamoni yo, tosantaka mbala moko Gemerose. Tolingi toyeba information nini omemeli biso na oyo etali artiste. Information eza kaka, avant na bana opesa nano babon samedi na bato nyonso balanda yango, information eza kaka ke toza toujours en plein studio, place nini toprépare album na biso, eza normal. Mais mpona badécembre oyo, mokonzi wa bino ayebisa bino ke tokotika bino bongo te, tokopesa malala. Malala eza donc vitamine C oyo ekoya na kati ya seben oyo ezobimaka mi te na décembre. En ce qui concerne album na biso, bato nyonso baza mposa badédicace, bato nyonso baza mposa toyemba bango na kati ya album, bakocontacte biso na numéro oyo: 084 84 66 461, 084 84 66 461. So obengi bongo, ozwi Gorbi Molobelo, obeti direct na Génération Garçon. Et mpo na osukisa, na opesaka bambote na vie Patrick Atembo, place wana bambote ebele, Guimauve Ntsasa, coach Ngunga, coach Rifen Sodi, Harold Boyamba, garçon propre, sans oublier Alfred Lobela et Wiva Bochi. Merci. Dr Junior Muyenge. Merci beaucoup Golbi. Et tozana Gina PMF, babiso omoni osentir bamo présence ya Fabrigas oyo lelo aza na Angola. Babi Angola ebouge à mettre tout le monde d'accord à travers baprestation na ye, parcours na ye, baconcert nyonso azobeta. Et donc Fabrigas kitoko, boni santé? À l'aise, ndenge omoninga kaka. Eza ndenge nini? Par la grâce de Dieu, na banda nanu kokumisa Jehova wasalike nga na tomonana, et puis batéléspectateur oyo bazwi ntango kolanda biso na bapalin, et puis bonjour ebele na patron na nga maestro Fabre Papa Itpai Grande na moto na Lumelo Malampada, le maître de la musique africaine. Apesi bambote ebele na minute oyo nazosolola na boye. Samedi passé, Atlantique vraiment ezalaki satisfait quoi. Moni biso tolobaka par ba preuve. C'est-à-dire via RTGA bato bazozwa mpena makambo ya fabrication ndenge ezoleka. Biso tokoya te kaka toyeka olobi épreuve ya te. Mais bilembo faut ezala. Voilà, donc faut kolobaka mpena avec na ba épreuve tangible quoi. Donc c'est-à-dire nayebi ke na makasi ya Benjamin Luyeye et puis Tony Koko na mosika bokozwa mwa ba flash. Ba flash yango quoi. Atlantique vraiment maestro a remercier vraiment ba fan nyonso oyo bayaki wana, balongwa ya balukapa baojaenda bayaki mpena bazalaki ebele wana, asengi bino merci ebele. Mais programme ezo continuer. Na ngai na signale bafan oyo balingaka maestro Fabo, le 27 novembre oyo toza bongo na kati ya Fukauma. Fukauma mpe ezaka na kati ya Angola, na bao baa kuna, bahéritier Mvwama bayebi, ba David Lutete, hein? David Lutete, millionnaire en dollar, ayebi. Le 27 novembre toza na Fuka, donc lobi na kati ya Fukauma. Et puis le 2 décembre na kati ya Nzazi, na kati ya Nzazi wana ka eza mpe kaka na Angola. Le 3 tozokende Lukapa, tokobeta wana le 3. Donc suite d'information oyo CG Yves Mololo atindela nga yango wana. Mais hier déjà, partir à 18 heures nasir, bato babengi bengi nga mwa trop: "Oh, Fabre asala eloko ya sika wani te." Biso osala double album, ezala Antidote na Poison oyo ezwa disque d'or moko. Donc na double album wana, deux album wana, Antidote na Poison, eza na bagénérique nango. Donc générique moko ebimaki wana oyo maestro Fabro, le maître de la musique africaine, atiaki bongo na chaîne YouTube na ye, annonçaki bongo clip ya générique ya Yapati. Donc c'est à dire etiamaki déjà partir à 18 heures. Donc boti kobenga nga soki oza na Wana eza na Antidote to eza na? Eza na kati ya Antidote, ya premier générique ya Antidote. Donc c'est à dire so boza na baCD na bapala, bocomprendre ke eza générique oyo boyokaka, mais botiaka intention nango te. Yango mo toloba Nzambe mokolo, Nzambe vie tande etie tande esali kitoko. Donc c'est à dire pour finir kaka, babon week-end na ngai epa vie na ngai Bruno Lubika, l'argent propre, sere na ngai Mimi Chikeva Mille Check, la rencontre na Victoire wana. Et puis nabosani ete Rodrigue Boyeka Boyesa, et puis sans oublier ya Didier Douma. Merci. Bon séjour à Kinshasa. Merci Gina. Merci, merci. Merci. Et là tokotika bino mpenza ndenge Gina oti koéclaircir concert wana ya Atlantique mpo bodécouvrir bamerveille ya Fabrigas na mosala asalaki kuna na Angola. Tolanda elongo na bino. Wana ezalaki maestro Fabrigas na Atlas. Nalingi bosala eloko moko boye Fally Ipupa asala. Ba chérie, ba chérie. Atele. Ba chérie, ba chérie, ba mama, ba mama. Eh, nalela mama. Oh, nalela Jeannot. Benjamin. Merci à télé. C'est-à-dire, ezalaki kaka juste pour vous faire découvrir ba makambo ebele. Ti tosalaka mosala oyo eza toyebi yango vraiment ndenge ezalaka. Yango tosola na bango bien makasi. Merci beaucoup. Po ya bino ezala so osimbi mwa makambo. Ekamwisinga kaka ke non, un présentateur aobeta guitare, chanteur aoyemba. C'est vrai. En tout cas, félicitations. Donc, Merci. J'ai vraiment aimé. C'est-à-dire, santé ya groupe mobimba, toi na Zagalo, Atélé, Serge, groupe ndenge nini? Ouais, merci. Na respect tozala nango na ba fanatique, surtout oyo balingaka El Cap Day tout, parce que ye moto asali banzela oyo nyonso tozala quoi. Donc na respect vraiment, botindai biso mission, tozongi toye koloba mambo ya solo. Donc eza te ke tokosa bato na ba oyebi histoire te, histoire mo boye mpo bato bakosama kaka obulungana kaka nde balobaka bayanke. Donc tokendaki mission de travail, so tozongi, toza na biso en bonne santé. Moto akimi te. Oh là là. Non, yo nde moto okimaki mo rejoindre parce que osentiri makambo ya nango. Te, nakimaki. En tout cas, vraiment, mona musique congolaise, na musique normalement définition ya kokima nde ezala te. Moni ekomi kaka na musique congolaise, makambo nyonso kaka kokima, kokima, kokima. Ah, bokende États-Unis, bokokima. Enfin, franchement, tozo comprendre te. Nous sommes des pères de famille d'abord, un responsable, et puis nous sommes musiciens, nés musiciens. Donc toye, donc partout où bomema biso na planète nyonso bomema biso, nous y allons pour faire de la musique. Donc ça veut dire okokende kuna te po otikala na kuna, ochanger cop. Non, je ne pense pas que non, na Australie Fally azalaka kuna mposo nake kuna natikali musicien Fally, mais na Australie acomprendre te. Donc ça veut dire nga kuna nazwaka kokima, yango ezalaka on dirait sport. Nga peut-être nga azwango na sens wana. So moto atuni nga question: okima ye te? Non, nakima ye nanga chaque ntongo mpona kodiminuer ventre. Merci Dino. Atélé, il y a une question qui m'est arrivée en tête. Artiste partout azalaka, esika nyonso aniataka, asinspiraka na makambo azomona. Après passage na bino aux États-Unis d'Amérique, oyo ebouge presque mokili mobimba, Fally, rencontre avec R. Kelly, na baartiste mosusu ya minene. Donc nous sentons vraiment que c'est de l'ascension. Bino étant baartiste, eloko nini bozwi, bosinspire na nini, mpe bocréer nini oyo ekoapporte lisusu ya sika na musique ya Fally Ipupa à travers art oyo bozosala tobengi musique? Ouais, merci. Nayebi ke question na yo kosepelisa Russia na Rams. Bana. Ouais, omoni, biso toloba mpona vedette na biso, mpona moto ya makasi, moto ya liboso, donc numéro 1 ya Afrique. Donc ye akendaka esika te ke Bible kolongola te, kobakisa te. Donc ye akendaka juste azomona nyonso ezoleka wana, il faut s'adapter na oyo eza wana. Donc bato mosusu, par contre bato mosusu azokende Bible kolongola te, kobakisa te, c'est-à-dire akalaki déjà machine à partir ya répétition, à partir ya mambo nyonso tout, ke ntango na okende na bandi na A, na suki na B. Or ye soki akei, azocomprendre déjà ke bato na minute oyo baolingana. O photo te po bolakisa. Basepela na bango kaka boye. Po il paraîtrait ekoma bakangaka bafoto trop. Non, omoni ndenge eza wana, message moko toza nango: attention, attention, quelque chose se prépare. Biso tozala na langage te oyo ezalaka mingi, ebandaka na TV vendredi, samedi, dimanche, surtout epa na yo awa. Nayoka mpe elekaki nango awa, boyebi banga eza danger. Biso toza danger te. Biso tolakisa, omoni, toye te. Bato ebele babi no boye boye, ndenge nini fale kini tu tomatisa banderole parce que botie bar likolo. Non, bapinceau botika na bapeintre mpe aire moko boye bapema mwa dimi awa kuna. Donc kini tu banderole bafaire se change. Benjamin Luyele. D'actualité toujours. Zagalo. Oui, papa. Yebisa biso ntango bokei makambo nyonso oyo bosali lelo, eloko nini bomemeli peuple congolais ya sika? Biso tokomobanga Fally oyo changer musique oyo te, mwa style no bato balingelaka ya mwa rumba wana ebersaka. C'est-à-dire, omoni, musique na biso tokoti yango na couleur moko te. Omoni, mwa métissage esalaka bien. C'est pourquoi omona baconcert na biso, omona ba Soudanais baye, Baéthiopien baye, Bangolais bazalaka, bien que eza lufu te. On comprend? Donc bino bolingaka motu to se retrouver. Si, yango nde esalaka sikoyo biso couleur na biso eza kaka te bando otikala kaka na rumba ve franco, kaka bando ofandaki wana te. Toye mpe mwa mpe lutumba, tokiti mpe mwa madilu, tozongi. Mais rumba mpe eza base, tokoboya yango te po lelo force ya Fally. Nalobi bien, métissage. Voilà. Ozo comprendre? Tokangama kaka na eloko moko te. Donc toza na bavie ebele oyo basala bacouleur ya musique ebele, ndeti bapère na biso, ndeti Roger, Papa Wendo, tu vois. Non, mais parlant de cette histoire-là, Zagalo, ceux qui balobi le père de la musique congolaise, c'est Wendo. Aujourd'hui, la musique de Wendo n'est vraiment pas jouée sur notre étendue de la musique. Dans un monde, bah, préféré peut-être bah, tirer ba musique à Luambo Makiadi, bah, mais qui transformer en. Donc ça veut dire, et ça lourd. Mais soki olobi bongo, Serge, nga na okama, parce que Wendo ayaki na style ya griot oyo azobeta ye moko na guitare, mais lelo esalama, c'est ça, ezocontinue, mais koloba te ke ezosila. Mais bato mosusu donc bazobeta kala kote wana. Te, bon, permettre nga na telema, nazwa guitare mpo namoni Nathan, c'est-à-dire Te, sikoyo ngai loyembo nde. Tout ça, c'est rien. Tout ça, c'est rien. Merci beaucoup. Non, linga vraiment, parce que Fally, c'est la musique et de la bonne musique. Ndenge bolobi métissage, bopesa biso mwa couleur wana ya bamétissage oyo bino bozosalaka wana, oyo osalaka bato tout base retrouver na kati ya musique wana ya Fally. Oh mon amour, Ingrid. La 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 la. Oh mon bébé, oh encore. Mon amour, ne t'inquiète pas, je suis toujours fou amoureux. Oh mon amour, je t'aime. Mon amour, s'il te plaît, un peu plus d'attention. Pardon mon bébé, oh encore. Ingrid, maman, je t'aime et tu le sais. Nathan Atele, Zagalo, Serge. Claqué nanga. Yo ozoclaquer kaka. Directeur artistique. Voilà, donc bamayele wana nyonso ezalaka nde Serge. Soki tolingi tocomprendre secret ya Fally ezalaka nini, parce que soki Fally azoyemba musique ya Fally, vous sentez que ezalaka na mwa émotion et puis charme ezalaka makasi. Ezalaka nini source ya Fally? Ezalaka mingi nini? Ouais, je sais que tokozwa vraiment 90% te po to répondre yo, parce que biso toza Fally te. Mais nde tovandaka na Fally El Cap, El Rey Mago, three times, trois fois hustle. Donc tosanta mpenza ke azwa ebele côté ya vieux Rambo, yango asangisi na kati na ye, parce que ngai nakotémoigne, alobaka déjà na 1997 tozalaka baFally Ipupa, champion d'Afrique et de Caraïbes. Bapreuve ezali so. Donc na 97 déjà. Et puis aye kozwa titre yango na 2009. Mais permettez-moi na poser bino question moko. Nga nazalaka église au milieu du village mpo na osala mosala na nga. Fally Ipupa, lorsqu'on parle de Fally Ipupa, nous sentons vraiment beaucoup de travail, mais lokola mwa écart moko ezokota na bato ya Fally na ye moko Fally, libre parcours, lokola bobundaka mpenza mingimingi te mpo na yango en termes de promotion, eza nini? Bon, libre parcours, en tout cas, en toute vérité, il faut dire, parce que on ne peut pas cacher la vérité à l'eau. Sokoti na kikoso, oyebi te ono ngai na lava obatami mai. Lokola Fally asali politique, akosala lokola atika bino bosala nano, atala bino bongo ya koya na nsima olia accompagne bino mpenza. Non, mais oui, bébé, elakisi te ke so ofandaka pembeni na moto, donc yo okomi moto. Non, donc ça veut dire que moto eza moto. C'est ça le problème de ya libre parcours ezali. Quand nous avons fait notre album, on a fait du bruit sur ça. Qu'est-ce qui s'est passé à la fin? Directement, nous avons eu un tozwaka tournée moko boye ekenda na biso ti États-Unis, Italie, ti États-Unis. Donc c'est là où il y a eu emboîtement, il y a promotion. Donc ça veut dire. L'album que nous avons fait. Donc nous, on ne peut pas se permettre que non, nzembo na nga mona sala, na timolola yango libulu ekufa te. Heureusement mpona biso eza barumba, parce que rumba edayaka nango te. Nakozongisa oka na système ya polo polo yaka yaka yaka, ebongisa nzembo wana ebimi ba 1960, ebimela biso na 2016. Donc ça veut dire eza rumba epolaka te. Tout ça, c'est rien. Obligation du jour, plus que bébé, échantillon. Donc ça veut dire ce sont des chansons neti tozalaki na Denver. Ouais, na na Denver, nameki kaka na bi. Bon, en tout cas, les avant Fally, nous avons toujours marqué Mais j'ai compris une chose. Artistiquement parlant, so olandeli Fally bien, aza wa motu moko ataka badessin animé trop. Mwa source na ye na babiloko ya mike mike, ozoyoka ngo lokola oyo ezalaka na badessin animé ya kala tozali kolanda. Pourquoi? Bon, les arrangements. Peut-être que kozala secret, mais tobimisa ngo kaka. En tout cas, vraiment, donc oyo peut-être amoni ke ya mwa chau. Chau, nayebi wana na soni, eza soni mpe ya son âme. Donc omoni, c'est la musique. La musique, au fait, c'est quoi? Donc ça veut dire oyo tout toyokaka ya bien, soki oyoki yango bien, tu peux tricher, tu peux un peu inventer dans ce qu'on a déjà inventé. Donc eza kaka eloko ya bien, parce que musique ya chau wana, donc bato oyo nyonso baviva na baépoque na biso ya baépoque ya chau, nayebi te bato ya mikolo dessin animé nini esa succès, bato nyonso balinga chau wana, danger na chrono. Babetela biso mo eloko yango ezalaka mpena bien. Claveriste na biso international, bapeso nayebi te so baosouffrir na nini, décalage bien. Biso nyonso place wana kaka. Décalage, décalage, mon frère, réveillez-vous. Vraiment. Alex. Atele. Ouais. Nalingi toyeba, parce que eza sujet, hein, oyo ezolobama trop, eza actualité mo ezolobama makasi, passage ya Fally Ipupa akutani na R. Kelly. Kokutana na bango. Bakutana. Bakutana. Ouais. Kokutana na bango wana eza mpo esala nini? Projet nini oyo baza nango bango mibale? Oui, merci. Nga nabenga ye le grand courant de la pensée, de la musique de notre pays. Pourquoi pas Afrique? Parce qu'aza number one en Afrique. Kokutana na ye eza ebandi nango lelo te. Ebandi kamwa kala, pour ne pas Toyebi bapériode moko boye ezalaka mpona mwa Donc, ye moko ntango atala na bi i mais kati ya petit na nga oyo baplan ezali. C'était quoi? Donc ça dit mpona wenet ezalaki lokola recrutement des chanteurs africains. Donc sept chanteurs africains, fallait basala recrutement. R. Kelly ayeba Fally te. Donc ça veut dire par la chanson qu'ayeba Fally. Donc ça veut dire il a écouté toutes les chansons na bango bakonzi nango baleka elekaki. Donc ça veut dire il a écouté toutes les chansons. Ntango ayoki, donc il a vu en Fally un chanteur que Il y a il venir. préfère basala bango projet bazali nango wana. Donc ça veut dire il a quand même commencé par recruter les gens na Nigeria, na ainsi de suite. Ah, ici il a carrément recruté Fally. Donc ça veut dire essayez un peu d'entrer dans les Google, renseignez-vous, on va vous dire, parce que moi je peux pas dire des mensonges. Oui, nga na Mais tant botravailla. na mensonge te. Donc c'était parti par là. Nasilisa mpona od alobi. Donc projet ya kokutana wana ti tozoloba ke quelque chose se prépare. Donc toza na deux positions ya baalbum ya rumba oyo tozoloba wana ekozala nde problème, likama mpenza nde ekozala. Et puis ya côté nde tolobaka, je sais que vulgairement tolobaka ke World music. World music, parce que nyonso na barumba na biso eza yango. Donc bino mpe bokabola, bosali moko ya likolo, moko ya Non, nyonso eza kaka mibale, deux albums. Donc na minute wana omona bango lobi nango wana batournaki déjà clip oyo ya nzembo. Ah, nayebi te. Et puis ngai Donc, lelo na batournaki déjà clip ya Nzembo yango mpe bino bomaîtrise yango nanu te. Te, nana. Mais biso tobetaka. Bobeta yango mpe biso. Ekomi kaka motu soki akoti kaka na internet bo amoni photo afali, amoni image, oyeka batika bato na posa son ezokana te biso. Yango wana problème biso tozanga, bato baza kokanisa kala mingi, kala so na photo na Messi oyo ye kaka bafoto, ye kaka bafoto yango longa na yokamwa milinga wana ezobimisa eza kaka photo. En tout cas, mpona confiance oyo tozala nango mpona batéléspectateur na bamélomane na biso ya El Cap na ya biso, information mo nazoyebisa yo ke d'ici nasi 2 ans bato bakocomprendre ke tozalaka pembeni ya artiste et puis biso toza baartiste. Donc à l'occurrence, biso bato ya nsima, bato ya nsima bazobeta te, biso bato ya nsima baza te, bazalaka te. Donc ce sont deux artistes. Biso toevoluaka pembeni. Et puis banzembo wana boyoka yango, biso tobetaka, toyemba. Merci. Nalingi tosala eloko moko po tokomi mpenza na suka ya émission na biso. Vous ne pouvez pas passer comme ça sans que bato badécouvrir batalent na bino na babilembo oyo botiki lokola batrace. Zagalo, na olinga mingi otika mpenza atele obeteli mwa eloko ya moke na chanson oyo asali na libre parcours mpo bato bayebaki atele nde ye wana. Et puis tokokende na Nathan na oyo aye bongo toyeba nde. Mpe na Djino na oyo aye akoyemba mpe. Amour s'envole, sentiment bolingo ekangi nga matin, midi, soir. Na butu nalala na lota yo ta na ndoto, okangi motema, oboyi kotala ta nsima. Enga na sambwe, enga na sambwe. Badétenteurs balobi kenga na yo e tobengamaka baperdant d'amour. Enfin nazwi décision, natikala na ngai na Mermos Pasi Waterlo Bilele Janis Kamwe. Merci à Télé. Tokota bango pa Nathan. Tout ça, c'est rien. Tout ça, c'est mon Jean Ndombele, Bibliothèque internationale. Basi ya mabala bakosa batata bana kebake mobembo nzela ekwa te, nzoka bakota mabala na Maluku. Na Maluku ebwana bukulu. Ndenge ba Batman le miracle papi koleye na ndenge bakiora Arnaud Dekunga champion. Ndombele malamu monanga bien. Ozala Djino, c'est-à-dire babi libre parcours eza na banzembo ya kitoko vraiment. Djino, tozwa mpenza ye. Azokende kaka na refrain kaka. Papi Shako, Papi Shako, motema nanga te damu. Oyo biso nade ya yimba. Papi Shako. Number one. Moto. Siko ngai nasukisa ta émission. Identité papi nanga. Ye mpe aye. Bon, comme ça nga na kosukisa na oyo aye na clôturer émission, mais na chant toke. Plus que doublé. Plus que bébé, rien que bébé, nakoma bébé na maboko ya Tubi Ilonga. Les amoureux de la télépassion, la RTG Rôle. Tosukisi na bino émission Succès de Star. Napesi mbote na Rudi Mulenga, Jérémi Kaloji. Ah non, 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 nayebi te. Zola, merci. Bon. Producteur Nason Milando mama ye, nabosani JR Kuba te pesa. Atele, merci beaucoup. Merci Atele, un dernier mot, comme ça to kabwana. Bon, en tout cas, biso nayebi ke ba tellement programme eza molai, donc tokos'excuse mwa moke parce que bacontrat tosignaki eleki mpe mwa trop. Yango esali ke année mobimba eleki tozalaki kaka, je crois, na mwa deux productions na Congo. Nayebi ke eza vraiment moke, programme eza mwa molai. Nde touti États-Unis awa, tosalaka mwa g moko boye awa, tozocontinue, tokende Kenya, tozokende Tanzanie, tozokende Burundi. Donc et puis tokolaka lisusu. Est ce que eza vraiment important naloba? Te, tolaka na retour kaka ndenge Benjamin. Na retour na image ye avant biso. Tozonga lisusu parce que États-Unis wana tozokende, biso visa eza problème te. Donc mosala na biso eleki nango. Eleki visa. Ouais, eleki visa. Ouais, par là, on a profité na saluer Bawanga, Diezola, Fire Basket, Airbag Kaki, ba master nanga, vieux nanga Guy Basket, mon vieux Alain Ganda. Merci. Rodi Mulenga, on est là, Maman Jeannette Pongo na Atlanta. Toujours. Merci. Nde tozalaka boye, tant tokendaka tolobaka te, mais biso toyaka nde na baréalité na te. Merci beaucoup. Oui, Merci c'est Zagalo. ça. Et c'est par là que nous mettons un terme à J'ai dit un ce bonjour numéro de aussi. l'émission à Oli. Succès de Star. J'ai dit un petit clin d'œil j'ai fait à Fally Ipupa, mais Merci. je profite pour dire bonjour aussi à Papi Chako. Cash Money. Merci, Money. merci. Bon week-end à Fally Ipupa, à tout le monde qui ont pris vraiment le temps de nous suivre, Benjamin Luyele ainsi que Soso Pembe, et Torobo Sanate, Kamoni, Bango Nyonso, Bazali na biso, Maître Chang Kabiona. Nyama na etumba, c'est-à-dire à comprendre déjà Cisco Dacoste et puis bato nyonso balandi biso, Maître Corsis Madoda, Mustapha Kintweme, Tony Koko na Luanda, c'est-à-dire merci et rendez-vous ndenge tolobaki kaka avec le groupe.